Académie oye! Académie oye! Académie ouais, bala kino, bala Brazzaville, kaneza la mambango. Okoyi batiki yo kidiba kwa. On est bana mama Chaco, Académie des Stars. Biso yo. Donc toza posa la bino to bengi ba vrai chéri, ba vrai Joe. Donc ndenge za to fêter une année ya mama Chaco. Une année maman la biso akota sa mabele. Donc tozo fêter yango na ba artiste solo. To lia to mela to za la biso nyonso tout donc ça biso bien makasi. Bongo te. On va fêter na biso donc ka ndenge za la ah ouais, to yo kande to landa. Non to de flash de manga auti koloba. Donc Académie des Stars de Makambo. Toto fêter une année ya mama Chaco diala. On académie bana mama. Oh mona. Oh ada posa okota Académie des Stars. Aïe. Tokolia tokomela na $15 à pamba. Apolo pe rozala. So ko iba tiki yo obyo longo kenda na oka to za posa na ozonga kaka po ba sentiment on ndenge zalaka. Ah yo boko yebi na kale. Ils ont goûté le Cambodge, ils ont sambaté. Dans l'académie. Il y a beaucoup de monde qui ont travaillé à la théâtre. Yaka. Yaka na yo. Ya maman, maman je vais faire sentir que ah, faire sentir que ah, yaka $15, $5 ya polo. $10 au lieu au menu au soupe mais tout ça pour ça ba fille bien ya ba qualité ata tout ça ndeni yo ya kaka to e bandeni ya rola oye ba o ba dio ndeni ni ya ka ba père ba mère tout ça pour ça na bino boya uye ko lo baninya yebiti la cara yo oh papa le yebiti la cara yo. Mais ça n'est pas balai. Non. Il y a la canaille. Oh, mais qu'est-ce que j'ai fait? Il y a la canaille. Mais papa les qui? Il y a la canaille. Oh, on connaît la saline. Papa les qui n'a pas mais qu'est-ce que j'ai fait? Oui, vous le rassurez bien. Mais papa les qui n'a pas il y a la canaille. Oh, aucun n'a la saline. Il y a la canaille. Mais dis bien. Didier, on va lui pourquoi? Lady, Nabisio, comme il des enfants na lota papa lek. Nabisio on reposer na lota qui est. Loti sous papa lek. Na lotier. Tout ce qui est là na pense, na compétit avec ce que la ville. Na so comprendre été. So donc mais na pas. Tout le monde va parler qui na nzete. Na nzete? Oui, na zo présenter l'éditeur va parler na zo yazolanda. Na kanaka yo. Donc, tout ce qui m'a on dirait que côté moi limoi biso tikolo to so mata donc côté to qui maman zamba boto ta miso liboso quand on se nzete ainga ba mari na susu Jesus mais ce qui papa ka lukela nga nini na boka comme deuxième fois même deux choses que se répéter total on a miss spirituel total na kibonzo toté
Parce que ça ne peut pas se faire. Comment ça se fait que Ndotomaro Mtoro tango 2 fois? Et ça message. Et ça message mais papa il a son accompagné à été. Banda kala ya linga tangala botema ba pese ndoi banda papa boyara ne ko pese ndoi. Bon li kamando inde yango Rolando na nzete. Il faut la mise, faut beaucoup prier au lingité. Kenda ta awa catholique au lingité. Kota bo au lingité finalement yo lingini. Et tout ça là bé. Non, moi qui samedi faut que namboka. Nake non. Bon non moi on bela ko ça spirituel ba traiter ngo na spirituel lié. Bon, OK, on dit que oui, ngana olukana sala o mabe. On dit ngote, au contraire que mi pas c'est pas problème mon neni mobile nanga. Baba so moni ndo kibelela. Belela mena prière. Yo zo belela so mbela raté, ka so fino. Ah o kanga tele. Il faut beaucoup prier. Moi je ne comprends pas ta famille. Vie na biso marché et tout bando to ozo vanda bo kemboka. Kengo mythique. Quel est le bel bango? Kende. C'est ba kanona kuna ba fongola ngai. Po ba nalo ke musaba yo simba te nake. Ayo mon copain mi fongola. Pourquoi tu ne veux pas prier? O bolingi prière te pourquoi? Bandi les lotés. Naibite maman. Na ba expliquer na ndenge ni maman. Ngana yaka maman. Ngayo nazalaki be boloba cherche yana ndako atina na makelele donc c'est 50 ou 20 ti wat mama na bundi na ndenge kimona mobali mama na kangisi mbona ngaya pasi donc etina za ndunga mona cherche mama to sombi biloko eza kuna na ndako na sombi biloko na komi lettre mama na pesi cherche pa yo pesa bino mama mukoni 4 jours maman na komi lettre na pesi cherche na maboku na ngai ezaki no debanga na ya belingi libala te mama suku na pourquoi alinite abelingi libala te mama na pressa ko lettre po ni na tindela bino mama na bondeli mosi na ndenge nyonso mama na pesi lettre na bima libana mama na kuti lettre bakata cherche jimbongo na teki $100 po ayo pesa bino botana na papa bongo na ngai pasi combien pas $100 mama ngamu na teki na kansa enveloppe $100 na komina lettre akati lettre na porte de pomme na mama na basero mbale $100 na et puis on le combien de jours 4 jours quand moi sali na yebi yango te natali cherche maman na kokate maman $100 nga moko na tie $100 na kati maman so na cherche na koboya cherche te Bonjour maman. bonjour ambo Usuki alende. maman yo momo asuka ndenge na usuko ah Qu'il faut on nos là. maman surtout ye mtabe bisa cherche maman ye maman ye mtabe bisa cherche linga fio te maman ye mtabe bisa cherche ye Oyo zo mo te que couple yo na cherche mala. ah Kala. Ma copine ça nous est là mana Chacha zako za mwana ya tembe oza mwasi ya tembele omoni awa leka lobelo nga maman ko leka nga na mina tala lobelo nga maman Maman besoin de porter parole là. kabla yo depuis quand biso to moya kaite yo ndeko to mixi so na makazi ya maman lobelo nga pa cherche ko maman nalinga cherche maman nalinga cherche Bana za les wa mbali za les nalinga cherche wala zao Télémano yo yaka. Nopia sala kimia sala na mkime boke so na bila pa na yebi Maman Yupe suki oyo. Tala esika wana omona sili. Yango nazo kumona ka biloko za kuswaka ngana mutoko. Banda kabisa kana basili na yo. Naza na ngoti. Nyanzi zina yako. Ngepi Yango naza kutala wa. Tala suki. Uza kukanga lisusu boy. Tusakana kana. Na misu ya batu boy za malamu. Ke. Ne bala na banda boy. Ubanga kanini amzo. Basili oyo. Sili zate. Basili zadi. Bako plante ngai. Baku ya ko planter na nani ya. Plante na ngezo uta na Canada. Pa Jackie Muswamba. Jackie Muswamba ko. Otindela nga plante. Kumwa vantari Nangwa. Chana doki somako. Mbote na biso Mbote grand frère. yo ya lege na yo makambo oyo ngaka basiloka makambo oyo osokoli Iza budingu na biso. usamonaki mokolo boni semeki naki bomwani oselengo te naki mokolo nde Pesa ya kicho. Grand frère ba. fuyu kaka mpe soni toyebi mpe na moi
soki siko bani bazoleka bamuyi tata mokolo ozosalama makambo ya bana mike boye point ozokola te leli semeki bana yo umela yo te naye awa tosala makambo yeli très important 14 important moni timba abwe kuna nzoli tuza malamu yabe ya mboti nini ye pa eli malamu atindi bino mbote merci semeki nga likambo na yeli awa eza likambo umela te simba elileki na ngai omoi teke couple ya chacha na mwa mobali na esimba te c'est-à-dire mama nde naza bona chacha mobali moko ya bien ya poto ala posa bala chacha bongo yo mpo nyonso mobali ya bien ya poto mama baya mibale nga mpe nana moko kala kuteka osalelanga deya bapasseport na okende nalingi teke ningana natikali wana fo arécupérer ka chacha mpo tovoyage na biso tolonga boko ye na doris esimba te mama naomona eloko oyo yo oza na mwa malunga ya mobali ya poto te peut-être mpona eloko oyo olati na bambuma mama dimelanga mwana mama na yebi tovete nzambe na doris esimba te doris ano na vie ya pasi ano na eloko taka basali 5 ans kifiasa ebaki evandisa mwana pendant 5 ans ezamba suka kotia lisuku makondre pa biso te oyoki mama biso nde moto abala nga mokonzo te naboyi nanga naboyi libala nini esila te shasha lakaso bimisinga apo tosolola banjo lobelanga tosola nini ni tosolola nga nawo shasha moto no ezosala bien shasha consiste mouvement esala shasha asombi biloko ya libala ngana asombi biloko ya libala shasha yo moto kende motisa moto asombi biloko ya libala shasha sokono libala te poani shasha otrouvango normal mama so ezalaki nga mwana amidaya na panza libala wana kala c'est bien levé là bien keba bambala poto ce sont des aventuriers aventuriers na nini biso ka avandisi kutu 5 ans pour moi aventurier te ma sœur yaya est-ce que vous avez besoin devant maman nga nalinga bablake ya pamba te nakozwa yo nazwi shasha mwana nga nazwi mwana mobali wana nabeti bino mpe nabengani bino na miso na nga mobali ya poto nde nini poto nde eza lola bango baza na poto baya bato ti shasha soki ake kuna nayo okende kozipaka mpasi oyo eza na poto susu yo kala ti poto ezaka poto akala poto echange peti naza na posa bala dorisi te naza na posa nde mwana nanga bala point bala ngakuna kanisa so olingi oyebisanga nini nasombi bilo ya libala nana na posa nango te nana nanga posa libala te minute oyo nana nanga posa nango te yo vanisanga 5 yo mpe vanda kefanda so omoni moye te keyeluka mwasi mosusu obala ngai te naboyi na ngai koya lisu te koyebisa mpe lisu mama biso oyokata te ayepa bino oloba bozongozonga ayi ezepa bino ebi olingaka makasi alalinga nini teleli kuna na oselo yo osaloki nzonza aboyi mosusu babwe inzoni yomoni ezamba asuka koya lisu epa bino biso toyeli bana ya papa kantani bon toyeli famille moko totika mpe mibale makila mpe moko eleki na ngai ayeli kocomplaine te kimotema ne ya mbindo aza kotia yango na litema likundu bongo na vie elaka mabe nazotalisa yo ngai na yawa nayebisa yo nazokende Kinshasa na be mais naye kozwa semeki ayela comme témoin ya likambo oyo ozotia makanisi ya mabe toza kokende Kinshasa lukende bino mibale ukende kozwa bomengo nyonso eza kono bomengo moni tantimba moni makambo yango taso eleki mwana moke mosu ozu mpata suku eleki mwana moke mosu mpata mitosa ko mitosa semek oyo ngai nalobi yango wana yaya kaka ndenge nalobaki liboso kosilika te olanda ye te sikoyo tokende mokolo nini ntango oye kangi bisaka na yo kaka lelo na butu ntango makasi oye mpa na ngali tokei lukende mpo kozwa oyo ya biso kuna nini ata bapesi eloko yango kuna nakomemela yo te mpo motema mabe wana nazoyebiso bakoya kokango ndoki yango lituta na ezokofimba kaka sekovemba omweni ezokofimba kaka sekovemba likamute koma lokola kista ezela
piste meya munene te kolakela leki no te bozaka abino mibale te ezosema kamisa kopesa ngai kani yelaka te likambo te yo kutu mwasi oyo eli na maîtrise yeli koya ye te bon motu baechangeaka yaya gane kei luyendaki ya mboti ulambite mboti kuyapeya sukula wakila tulambaki awo manzuzi voisine na ngawa akabati nyonso alie bon yo sai na ngai yo kutikela ngai te nakulia ngunzela tantu kukende kushasha kabyambu kuyaya nakobenga pe chauffeur oyo chaba chuba aya kozwa biso na ye na mutuka ni ye na mutuka na ye chaba chuba sim ezokenda mama semeke ezokenda akende kuzwa sunganga nanu papa ta mususu nga nazobosana mbongo libala opesaki epa nani na ngambo ya papa to na ngambo na nga nazokangisa nde mpona bapesa ozokangisa yo ozokangisa mbongo ozwi mosala wapi ya kolia kutu ya ndako na yo mwasi na wa kosengela ngwa oyo okangisa libala euti wapi donc ozwi biso bine baboti ya kosakana na bango okanisi ta oyo nyonso toolekisa yo eza mpona kosalisa bashe koberse yo c'est ce que tu crois nasala mibale misato koyebiso te parce que oza bokilo na nga te la déjà fo oyeba yango otikala kobala mwana na nga ta mokolo moko te ata lisanga na yo te lisanga moko te emelama ni na famille mobali na nga ni na famille na nga ata lisanga moko te donc otikala kokanisa mpe na eloko moko te okoloba teke no tika te nakeno me libala babala yango motu moko te libala babala yango motu moko te na famille oyo kobala yo moko peut-être oyo kotia ezala enveloppe po bato bareconnaître baninga bazotiela bango na age na ye baotia $300 yo tia ata $20 tomonake no ozalaki ata na volonté otia eloko te banda lelo bongisa déjà biloko ya mwana nga na yo ozwa elobi oui il faut azonga classe lokola yo otikala ozwa chance ya moto atangiso te otanga oui otanga lokola otanga mayele na yo eza po evandisa ko na ndako mwasi na wakende kolukula ko mbongo ata soki mwana na sobela akende kosengela yo famille mo na famille na ye ozwaka ye penza otchaka ye na programme kisi oyo otchaka ye komoneka mte kutaka yango ekuta te swate o comprendre lobi na yo kozwa ye mwana na ngai faut azonga classe atanga na kozwa na ye na kozwa na koko na nga so omoni ke oboya kopia nga mwana na yo eza problème te aza ya yo okotangisela ndenge na yo mais soki te soki réellement olingi mwana na nga lakisanga nano kosanga ata kutaka ke no nalingi mwana na yo na libéré ye bozwa ye po atanga classe azonga classe nakazaki nanga mpe na mwana na koko noto ya pardon nakazaki kozozwa na ngai mpe na mwana na koko to ya ovanda okanisaki nazozwa na yo kuna mpe bazodérange makasi mpa kolupa mpo bobima yo mojour otindaka mbongo oyo otindaka na tofutaka ndambo na mpe todiaka siko maternité oyo nabotelaka yo ezaka maternité nini koto rappele nga na oyeba su te oyo nga nabotelaka yo ezaka maternité nini obotela nde ledi na maternité obaka na kante zipa minu na yo zipango ndoki ebi teke na mokongo olingai nini nakoti yo na ndako napesi bino na chambre bobotela mona mibale awa oza fou waliboma nakadi chaque dos ça dit honte même son oyo za no ta mukete nakadi chaque la ko zala ngai na mwana to vanda awa nganani na yo tata mosi na yo oh mama leki na yo nandeni mimi bala kide mama bokilo po koma bokilo amkoni ofuka mama ba melisi masanga ofuka mama melisi masanga alula kini démarche pozo tamula na démarche malonga te avant que bato betaka nini ya bacoordonné batambolaka lokwa yo te alulaki nini fila da puta karale mwana na ngai nakanisi ezala mbala liboso omona ke papa invité ngai na jardin botanique masolo nini papa aza nango donc masolo eza très important nalingaki makelele nano ezala te epuis awa mwa makelele ya bandeke yango mpena na préféraki tosola na yo alors nakozala molai mingi te problème ezali awa esika nga nasalaka patron nanga aza na besoin ya mwasi
nga nasololaki na ye na bino na mwana nga moko ya mwasi libala kuna esika azali en tout cas ye na mobali wana nga nasepelaka nango te nayebisi mpenza vérité mwana mwasi yango nde nani bongo yo ozana comprendre te papa nga nasi na bala comment ça fait que yo obetelanga kope pa patron na yo koza na mwana moko ya mwasi on dirait naza célibataire et tout non j'ai un mari mais libala nga nazoboya nde yango wana ozorepete toujours kolobelaka ngai oyo mobali oza na ye moko soki aza nani soki aza mutu te aza na ye mutu me ngai na otala pa venir ozomona age na ngai te banani bakosalisa ngai soki lelo obali libala bien yo te moto kosalisa okunda ngai ozotala age te papa mama mutu wana eloko nini lelo soki ngai naza maladi bien nini akopesa yo combien ya kolia na yo kuta oyaka na ndako mama tomonaka mosika te soki nazosala boye eza mpona avenir na ngai na avenir na yo na mama na tozi tokoli omoni oyo ekomi mbala mibale ngai na osola na liboso tozalaki na mama sikoyo mama aza te nalingaki esika ya calme mais papa déjà na répondaki oke non eosimba nango te yango wana so naye kosengo aide olinga so kosunga te naza mwana na yo kosunga te otala mobali oyo na bala aza vaurien non aza vaurien te aza mutu adébrouillaka mais papa ngai na obala na nga patron na wana te mwana ngai napesi yo 48 heures kende koraisonner tokutano pour la 3e fois kende koraisonner oyo nazoloba eza mpona avenir na yo biso tosi tokoli lobilobi na ozala lisu te eza mpona avenir na yo patrouille nga eza na mbongo kozala bien eza na mituka makambo nyonso kozala bien et puis eza assurance aussi ya vie na nga papa mbongo na ye place azwanga yo yebi je ne sais pas so epesaki yo condition formatio grade soki abala ngo koma parce que okoinsiste nalobike nalingi na ngai asali baklase na ye nga nayebi ye mobali na nga tobalela pasi nzambe opambola biso kaka il faut arrêter ce genre de choses ya kopusaka bana babala mibali oyo balingi te boza banzambe te boye bavenir ya bato te boza banzambe te mpo ke boye bavenir ya didie soki esuka ndenge nini ozokoinsiste na bapatron no ngai yebi bambongo na ye place azwelango te mokili eko mabe nalobi papa non mpo nini kaka moto soki aréussir na vie tozalaka toujours na barrière pensée ya mabe pourquoi pas bozela mpe didi aréussir bozwa mpe barrière pensée wana ngai nazoestce nalobi ledi estce ozocomprendre ngai nazotala age na ngai nakozela ye soki azwi na 20 estce ngai atikali su na 20 ya kovivre na mokili oyo ozomona nano bavantage na ngai te oyo nazoloba ngai na mokolo nazoyeba en tout cas wana toyokana te napesi yo 48 heures raisonner malamu ba maquillage erreur ozokenda maloki prière verset moko ebimi il faut tia maquillage akokende maquillage ni grave métier à maman c'est flash bonjour bien erolamka yango matin yo ozomona kaka gravité ya ye bongo ya leki na yo osobananga chacha oza une attitude moi bien toza problème naza nanga bien yango naza na eseno mama na nga naswana kaka nga nayebisa bino mo mobali ana doris nga alingi na ngai lisu te na lisu na posa na ye te nga deja nazwi mobali na nga mosusu oyo ayo obala ngai nazwi deja mobali na nga aya parisien doris nalingi na ngai lisu te ayana mpe lisu a te mama mpo ayo sososo ninina nga na boyi na ngai elingi ye te nakuta tie wana ndako ya libala naokange deja na basi na baflat na babar mama wana nasepe na nga lisu na ye d'ailleurs nazwi deja mobali nanga mosusu nazwi deja mobali nanga parisien ana mbongo ana nyonso tu mama mpona nini opona kiparisien te eza question kiparisien te ye auti ne paris chance etombe na ngai yango nalingi nde ngai olingi oboya mpena masanga doris oyo tosolana na ye bien ozolanda parisien so parisien oyebisaka na ye mobali wana parisien aa ekolo nini aza moluba mama encore baba basimbi mboka yango landi ya ana mbongo pena garçon aisanga kuto amemanga place ya okuti mama yaya yo moto oza na français mokuse awa lokola ngai mama na yo omoi ye aza lokola ngai zela nga nayebi kaka bonjour bon appétit au revoir comment tu t'appelles point barre yo na yango mpe nayebi yo kanti français eza te esi esilaki nga naokola ndenge moko yokanisi nini bafrançais yokanisi nga alobaka français na ndako oyo nakenda oloba libanda eza français nga aloba français mama nde nalinga nanga oloba nakopesa o mbata yo ozomona liwa français wana nde alingi
etali yo te makambo nanga etali yo te yo vandaka atimia nde kana munawala yo wana osobola yana yo te mpona lokuse yango amonaki eleki sikoyo nga naza na besoin namona ye natala ye soki asepelisi nga na kolinga ye me mama ifo yeba biloko ya libala ya mwana mobali wana soki tosala nini to moshasha nga mbala bengisi bato minene na bike petit sœur nanga azobala tanga leo leya nazwi chance wana te honore mama obala biloko ya libala eza na bengisi bato minene taka motu loko honorable Eliezer Tambo nabengaki mama nayi soki eza petit sœur nanga obala fo ezala Eliezer ndeko Eliezer azoya akoya na fete yebisa ya ya te oh mama ezela te nalingi nayebisa ye ayebisa papa Eliezer akoya te mpo libala oyo ya poto tokokende kosala yango nde na poto ata sikoyo nasala nini mama siki François Vita aza kuna yoka lokola François Vita aza na Canada ye abandi kosombela babilamba banini kuna mobali wana naza na posa namona ye momona noye aza ne kutu bo omona ye osepela aza na ne François oyebi begende ezala makasi nga bagena begende ezala makasi Lady. bonjour papa Lady. bonjour papa Lady. Oui. Nalobi hein. Bonjour nan. Donc makamanga na bisaki yo zo kanga ite. Ozoli ngosela ngote c'est ça. Hein? Réponds-moi. Na bisaki oni. Papa, je sais na oya na ndako. Na oya to sola okala ningo ina kanda botemba mato ndo sola makambo. Na pesi yo 2 jours. Na 48 heures na mono na ndako. Tokani oza na chance parce que na équipe na ide na kanga biloko nonga mona kena. Papa. Papa. Otike koko na mbonga lipa te. Pepe. Nini? Eliga Pepe, allez adoler. Obi doler. Est-ce que yo mutu esala malamu? Nga to somba ni tata na esa te. Sasa koko no te. Aza fionto nanga. Ouais. na bien Na ofinga makana ba parents na liko na yo. yara senga divorce Divorce na libala na. Okende mariage civil na commune. Faut ba divorce. o libala lela to mo ledi et comment ka yara to vanda après 6 mois tu signes mes candidats la société va payer yo sono na mona donate ya na pesa na ngai dolé mais c'est même on dit qu'on a même d'abord il faut pesa pesa nga attaque ngol pompo salate na ngai na pesa moi quelques kazi na ngai na pesa mais la pesa te ya mwana négligent na famille tala pe abugula a saboter yo po soka saboter nga po na yo amsu na nzango anga so saninga mbote yeah moni nzaba osunga moni makebana kali le pero na kana monde tsa nga fingo me abumga pa moni kogo na lo Chérie. Baby. Non, mbona ulimba mbona. Ya kwa. Naluti mabe makasi. Mabe? Ah. Mabe n'est-ce problème? Vous avez la tribune. D'accord, t'inquiète. Normalement, Nabima. Nabima? Si. Nabima nandeni? Oui. Si c'est un problème, il y a des gens qui ont des nandeni. Au moni, ndoto nyonso elobaka. Eloko ezozanga bino, eza spiritualité aussi. Tu vois, nga na prière na bima. Depuis au sali à 3 jours, est-ce que si na l'amour sur l'église, toi yo l'amour singa ta chérie au priété. Au moni Paris, eza na bateau bazo la livre.
mais biso soki omoni lelo nzambe azobatela omoni tozotonga nani Charlie azosala makambo place tokende dernièrement omoni ndenge asala lopango mama na ye. Pourquoi lien ya famille ezolanda ye te akota mipesa na liloba koti na bima église oyo ezosalisa bato soki omoni association bomoko oyo namemaki opoto kende osala don orphelinat koseme kotika biloko na baorphelinat. C'est moi qui a créé ça. Je suis le président fondateur de l'association Bomoko Fort. Parce que Bomoko est mais Bomoko Fort, c'est moi le président fondateur. Ils sont à Brazzaville, ils sont à Angola, ils sont à Paris, ils sont à Belgique. D'ailleurs, tout traverser nos Brazza, lobby. Ils ont un problème tout le monde. Maman a biso plaza pour ça mona yo amona ngaka na bimaka na betela ika masola parisien mais non mona yo maman oui maman o aboti yo maman na biso Charlie oh Charlie oh mais ça considéré na nini susu na parti na famille ya solo mais oui oh mon cher félicitations oh là là Chacha ça va alors bien annoncer donc il dit que maman a biso azana pour ça amona yo oh c'est chance ah et que tu as ta chance mais non oui non penser que ça parler te na kene no libanda ko betaka moi et que biso na Paris à mon kefu petit quartier va moni ba ticket mais oui différence ni les entre yo na ngai bonde to telemi so nga pe na lobi na bimi na baba na kete différence ça pour ça parisien aujourd'hui na Valère na venir au combien de parisiens baza ka biso moko oui venez ça pas attends un peu omoni tala Charlie ndaza aboti mandefu naza mukolo te potele mandefu ekipa lisusu ke mukolo na lobi zwa mutu ya age Charlie telemisa a omona gaza na mandefu te pourquoi lait yogourt oh pas de vantard on voit congolais obi défaut na biso ba kinois ezani tango ozomona moninga za ko évoluer azolakisa yo oli o apprendre rien obi vantard voilà pourquoi moni bato bazala ya osala cop nini aboye biso opakola mafuta nini aboye biso mais ça simple lakisa yogourt oyebi yogourt même pas ni yogourt ils ont lait mais ça ni trop na Nestlé ils ont lait ou écouti makambo bébé na ba vitamine so il meilleur yo ega mune yo ma photo kene wa ah ok déjà ça tombe bien il avait parlé avec les mamans pour rembourser les corps dans les délais de famille ah ok c'est pas de problème ba français bino bo loba na comprendre donc tout le monde ba français o loba ba ja ba français o soke pas maman biso ke loba maman biso na ngaza bon donc on comprendre non tonton na biso ayaka français ça différent français na bino mo ba congolais bo loba na eux loba na na Cameroun na eux loba na Côte d'Ivoire ça différent tonton na biso ou te place bino bo uta ke loba mais loba français mais ça différent ba tonalité français na bino e bangisa ngai tonton na bino est-ce que à Stafaka na gare de midi na port de Namir akoma voter baja ba français na France yoka na ngango non te ah non voilà wana faut tuna lando muzinga na reine la place ko to ke loba ba français wana ka maman biso loba na talinga ça va chérie t'inquiète tu veux bien mon des ans il faut loba français pour maman moi na Valère ko balinga la te non on comprend non biso na kinto ni ko ça hypocrisie trop mais non pas midi chez toi tu as sommé dans la biaza quand même non ça a un complexe à couya yani et puis je dois être l'aise voilà et puis ni on a la salle pour na qui de photo non kota roé ba français ouais voilà vous êtes tous bienvenus to fêter boza ko fêter mais to commémorer mémoire ya maman Chako a sali mingi na mboka Congo na bayenya to balingaki maman Chako venez ça pour na groupe académie des stars maman Chako za ya mutu nyonso on a ta Monique alinga honorer mémoire à maman na ye aya na $15 na ye siège na biso ezali donc ba numéro eza na bobengi bo sola bien kito mapondo nga muna bengisi yo nayebisa yo boye omoni awa na mboka nazalaka na camarade mosusu te tozakanga na yo alors nakosala likambo te sans ke nayebisa yo tozokende Kinshasa na mobali na ngai tosi tobongamangi deja tozokende Kinshasa toza na makambo tozokende nakokende kotala mwana makambo nyonso eza makambo oloba te tozokende kotala mwana na ngai Didier mais tokosala kaka poso moko une semaine après tozongi
yo mono na bilanga na bilanga na ngai eza presque sika moko pardon otalelaka ngai talelaka ngai ndako mpe na kokanga na mafungula otalelaka nga pardon yango mono eloko nabengelaki yo sunga ngai mama o ana mboko naza na moto tosolaka na ye malamu te tolesanaka na ye te yo otalelanga ndako otalelanga bila tosalaka poso moko mama Pondo oyoki nde nalobi nayoki Pondo moni makambo mama biyebisi yo oyoki oyelika maladi oyo totiaka motema potango oyelika maladi ya mwasi na ngai oyeli mpe kamaladi po mibale ya ngai na be yo oyebi kiambo te keni ya bote uye pe en plus mboko oyo oyebi bamiyibi bayebi uyela sekve kuna nzo kitiki na arambela nikiel ozoyoka ngai Pondo ozoyoka papa okapi uyela sekve pour parce que bilenge oyo ya mboka bayibaka oyebi bilanga ya mama na oyo yo faut bosurveiller yo makasi ozoyoka ngai ngai mpe eloko nalingai nayebiso yango mpona nini olobaki kake navandaka awa nakiti bilanga na sai musala mpo nga mpe kuna na ndako mosala eza te mpo natelelaka bino ndako oyo oyebi moyibi ya mboka oyo lokola bozokanga kaka porte te alobi mabe te eza na raison ya kovanda awa lelo na poko akamata biloko ya kovanda ti mokolo biso tokozonga tokosalaka poso moko te azwi makanisa malamu nasepeli nango mosusu mpe yo leki na nga ina ntsungi vraiment tozali ya des gens de sitoko mosika biso biso retard biso tozozela kaka yo nde ti tokendeki yaya na banda kozela semekino aya yaya be na ndako kozela semekino aya mpo na ndako atikala na ndako elobaki na yo tongo nayebisaki yo tongo nayiki pani nayebisaki yo te semeki super mpe yango eza nango kaka tongo te bon tose prepare tukende mama kande toyokani merci mabe osobiyanga chauffeur wana nabengaki papa de macha bachuba aza na prince nabia moso balo ozalaka na bakara mpona miso bapesa rapport ke na ndako fo ya na boye fo sala boye solaka bato miso alobaka yo oza papa ti nayebi na ngai mais mikolo mbangala moko akosakana te age na yo yango olingaka kosola bajeune garçon mpo olobelanga mbangala age na yo mbangala oza mokolo kolingaka oloba mangala bajeune garçon te voilà donc omoni olingaka obimanga moto na bengi ozonga kobota ya pase yango balobaka kobota mwana te okamata motema opesa mwana mwana na yo shasha nzambe mwana na moninga na fayelanga awa nange nakelanga masange oyo nakaka o mama na ana masolo nini tunanga nini azwi mobali mosusu bon oh là là c'est formidable azwi mobali mosusu omoni biloko oza nango na ndako soko kozwango okende kotika yango epa bandeko na yo soki nga mokolaka etika yango na bafamille na nga nayebi te donc azwi mobali mosusu ko mobali wana ya poto bon mobali ya poto alobi mama ngai nde mobali ya poto o wana nameki koloba na ye yo oyebi ka ndenge azalaka nga loko akokaka nga te natalise baréalité alobi mama ka ye sikoyo nasani namekiti sika lokola bafese natika ya mata lokola sika lokola fo atala ta ya bolingo mpe ezaka na ta nango mobali nanga oza na nini ya autorité te mpona nini mpo nini soloba biloko nayebisi yo kota banda mpe akendaki banda natindaki epai ya leli ngimbi awa na velodrome. Bonjour maman. Papa bonjour. Bonjour ma fille. liboso ntango oyaki epa nanga oyebisanga bongo mpo osala na nini oyepa na bisika emeki balani
na kiti. Bonjour. On me fait la kiti Bien, ça bien. Bongo yo so lo ba kyo na yina bapaya. Oyaki ata ko office ngate mama na kwa na bapaya lobi. Mbala moko mama na ngeka kezala presque ça pour kita ko ma tebili. Okitise ngana wanzo. Ngeka kezala. Bonjour. Bébé pousse nanga pizza. Elle bouge Maman, j'espère que Chacha est misakio pour la papaya de vos soleil n'était rien la papaya awa vous solame la dengi Chacha est misinga zaki ta papaya ya lilingimbi papaya na ngai wana ya na bino te mama na bino ngai ya na ngali lilingimbi na Marie Claire Pongi wana de ba grande sœur nanga misinga tant que vous avez ya poya boué na tenga na mimaka papaya awa mako papa on de bango yeyo parisien Jésus de Nazareth auto ka parisien yang bango yeyo bon Molone enchanté de vous voir mawa na yokeli bino mawa omoni na sabo na yokeli bino mawa na moni te mobali oya kobala mwana nga awa parisien azate na lobi azate mabilo wa bongo baloba no do o réfléchir kebe tala marka mutuka kebe otala marka mutuka nini ndeni pays vita ne pays vraiment ça se consomme même. Et puis boso ya bino na bino ba jeune bolingi boya ko sala ba fantine pas mwana nga boko kokanga itenga na omi couleur d'orge métis noir marron l'état aigle mos mbali dodan sort mouton aigle aux andoto bien réalité non et puis on s'est poli ce qui est beaucoup ça ko fa na pembe nanga quel jeune Naomi c'est pas ça maman il faut que yo kana bango maman ça tu que mbala moko soko tomboka boy poni zo nika na tomboki mais so tomboka to na solo na to mentelini osolo ba makasi pourquoi faut que yo ka bango ba yeli nini parce que mala nto ko yeba nto osala papa na bino mi baye nani yango mobali ashasha bongo yo moko na misu no so mona te o aza mwa mukolo nde yeyo nde mobali soka ashasha omonde ya o vana nga pembe mama mobali ashasha liye o mobali na ngana et comme singa mama po bino bozaka soki bozo ya kin bobengaka mais bobengi biso te lobi bose biso surprise na butu en plus bobi singa boye na masoki mama leki soki na tata mwasi Lili? Oui. Moi je papa leki. Maman leki na maman leki no moi ça papa leki. Moi je papa leki no sim. So ya sika likuna jogo ya. Didi. To yé pona nini? Mobali nanga tika na yo. Na mboka kuna ngako yoka sango ke bitumbe bimi. Ya nini susu? Na kombo na yo. Nga. Moi c'est à papa leki no ntimba maleli akendeki na mai akendaka na mai ko sokola soko sala nini. Akuti ba garçon na mboka na mai kuna na ba fille bazotanga kombo na nga ye na mama Bea mwana na Didier na kishasa koma na mbongo ya kusakana te mwana na nga Didier ina nazokufa nzala na mboka bongo mwana nanga koma na mbongo ya na mituka na mapango na kufa nzala naloba boy naloba mama Lili tanga yoki makamana yeko yebisanga na mboka ayebisi kutu mobali na ye pantimba siliki fona kendele na ndako basimi nzela mwasa mobali baye na ndako mais problème ni bozo ya lokola bato mo bakuti kobeta bango so bakuti kobunda bitumba nini bokosaka biso mwana na kisasa na mbongo na mituka zotambola na ndako kitoko bino awa bozo lala nzala bozo kokosana na ndako nanga doso tokepa na ye tokuti balambe bakamati mo eloko bape sutole ndenga mo yango banda kotangela biso tokebiaka na ndako na ye yo tinda ka mbongo epa na biso to bombaka ya bango nde tolia naloba boye naloba te ezalaka problème na mboka doso na kina ba réserve to simba na nzoto yango moni naloba kina mbali nanga bite ye mama Lili pe alobi ya Bea tokende kaka kuna na Kishasa tokende komona biso moko ki mona mensu yango toyela vraiment papa basala ka bongo siko mbo wango wapi eza pasi
ndoko timba zoki papa timba ako changer te na vie na ye omanga na ngana na lota papa leki timba boye azolanda ngana nzete nasusu mobe ndoto azobaki na kanaka yo nazotunga papa leki na ezalaki lokola tozoki na po na mwasi na nga na kompete zoki na onde na mboka kaka kuna azosala baje nga nalobaka mabe na bana na ye te nalakelaka bana bandeko na nga mabe te oyo moto akoloba mabe na nkombo ya bana na nga ekosimba te papa ntimba soki asali erreur semeki ntimba nakosilisa libota ne mobimba mungu akuti soki otie na mai otie bo osentir mungu oyo aye bakoleka lokola bopepe kana dide nanga bogar na nga ndenge otelemi bo mwana mondini naza na don kaka ya basuki kaka ya boye epuis mwana mokie papa vous allez sûr na maintenir Chacha. Papa tout d'abord je m'excuse tout d'abord ndenge omoni toye to annonçaki toutefois nous on habite en Europe. Nous sommes des Parisiens. Moi, c'est Cédola, mon petit garçon. Je vis à Paris et lui, c'est mon frère. Charlie. C'est Charlie. On vit à Paris. Charlie Balak. On vit à Paris. Qui tout juste, c'était prévu pour un concert. Non, quel est la français? Oui, on était venu pour le concert et puis on a remboursé les corps dans les dédats des martyrs pour concert, voir comment. Oui. Aux amis musiciens? Non, voilà, biso na poto tout c'est permis hein, parce que naza pe na chantier nazo tonga na ngiringiri na profiter qui na occasion wana mais aussi les samisala comme ça comme négligence et koti 207 000 balais na tika ki awa mais à ma grande surprise na kokuta et baby na sola ki na chacha soki espace et koki kozala awa to confier etika lipa na bino pour négligence papa. On dit les habits ne fait pas les moines. En Europe là-bas c'est normal, c'est notre style, c'est notre look. C'est pour cela qu'on va faire Chacha, mais surtout ça va aventurier. Papa, papa, tourner là maman. Monsieur. Ok, pas de problème. Pardon, beaucoup. Qui français avec accent grave. Il avait remboursé les paroles pour assis. Non, papa. Avec français. Français et Guy. Il faut avoir la douceur là, il faut avoir cette douceur. Il avait remboursé les paroles. D'accord, papa. D'accord. Akiti. Loba. Déjà, fallait pas continuer. Yamba maçon. Yamba te pèse autorisation. Ceux qui bossent ici quand on a chantier, zoa la voiture côté ça tout na kata lopango parce que n'azé pas maman Bokilo. Nazo rappelé on nazo comment na pas maman Bokilo. Ibse moi venu nezama merci négocier mon Chacha. En tout cas papa, mon immense beningai na vraiment mingi poto solo là, peut-être nanda yoloba bolanda ndeto zalelité. Moni tukenda poto bana mike. Oui. Lelo to zonga na kin. Moni ba jeune, bato ba comment on ça lock c'est synonyme à qui voyou. Non. Ou qui banditisme. On n'est pas des voyous, on n'est pas des bandits. C'est pour cela que tu vois qui dans un honnête na yé à solana ba parents na se présenter. Il na singa qui na ko de gauche droite te soki na za ki aventurier na s'aventurier na yé banda. N'enga pena zorda sa okomate. Tu boy papa. Pourquoi au côté Bon frère, bien yo ça ne regarde même pas. Oui. Non papa. Bien ainsi pour toi. Naza na confiance te, naza na mutute awa. D'accord. Mais tout ça bateau, il faut qu'il y ait aussi des réflexions parce que nous aussi nous avons la famille. N'est-ce pas? On en français. Il faut nini? Il faut des réflexions, il faut mécanicité. Faut réfléchir. Tout c'est moi la mécanicité na biso. Tout le batemba la moko tango. Yanga iloko yanga déjà mécanicité ça déjà awa. Yanga maman papa eza déjà kaka awa. Tunanga mécanicité nanga eza nini? Yanga déjà na lobi non. Lokola nzambe karamba yo ikema. Lokola nzamba yebaki na kamati Chacha na bimisi na ndako. Po boyeba boya kokutana te. Maman. Na tindie pa ya lili. Te maman. Soki alongo pa ya lili.
À qui n'avait pas Christ TV? Maman. Maman Naomi, ils ont dit qu'on a dit. Ngana loba ma bena bana na ite. Na lakela ka bana bande konanga mabete. O muntu akoloba mabena komba bana nanga ekosimba te. Papa ntimba soka sali erreur se meki ntimba. Na kosilisa libota ne mobiba. Mungu akutu soko tena mayo chebo o sentir mungu. Oya ye bakoleka kwa bupe. Didier. Kana Didier na bogar na nga ndengo telemi bo. Didier. Bibi. Ah saka na ka. Ningo yaliyo. Yali mwana ngani boso. Oyo ngani chaka mutema. Na yibike. Biso ba papa na yo tukubonga. Mama na yo kusenini akubonga. Papa le pa kubonga. Mais mutema mabe. Yeli pa chimba. Ngai chimba ngolo mususu ngana kubeta yi. Na kubeta yi uyu kwa sanguke. Papa na yo abeti papa le na yo. Oko beta pe ya kusala loko te. Akusala ngana lobela ka bana na ye. Est-ce que yo telemela ka bana na ye? Le balance. Kucha mutema be na foyi na kapani. Webi kenga nazangi maloba donc jelekela ngai. Bon, maman laissez tomber. Donc déjà moni moto d'abord qui amen. Azali l'esprit m'a dit de dire. Quoi quoi? Papa. Telle quoi? On doit maman. Oh Jésus illuminé. Le onga moni na vie na nga di chene biso komi kindoki. Tu peux imaginer que moi qui la famille bachacha na côté na maman bachacha. Kasi bandimiti. Ah DJ. Daka maman chacha parvenu ko yebisa ngata na sonné mambutu maman tala ndenge ezali ke to solola kina yo na tindaki pe déjà lettre mambutu déjà comme na suka na sombi pe biloko. Maman bachacha zo parvenu ko yebisa na monoko na ye. Keso mwina mwana nge simba te muka mwasi mususu. Nzambe. Ve tika ba biloko anako ve. Na biso pa ve zela na ve. Ngai na isa kwa soki ba black ngana yona petit na yo to sala black ba blo mususu mais ve ona mama na bango mutayibisinga ve tala yo sombi biloko na yo obimisi ba mbonge bele tala ve ngai soko yoka ngai benyoso oyo ezate ngana yibisa ba ve na yibisa loko na je ve ngana mona petoni ngana sala ba shosho zwaka ka mwasi na yo mususu osa ne chez moi mususi ya banzela na ye oyo kanga te na mbonga bato def malaka bato tela place na vanda ke na kiti na sentiment ke na lengi mutoki kitinga te ngana mama olobini ni mama isinga make Doris ba jeune loka mwasi mususu mais asungio luka kaka mususu ve asungio siko biloko nyoso nga asombe te moi so kozwa ne ndo ke ibale ne biloko wana est-ce que yo ibandenga linga chacha motema na ah mais chacha linga ko te est-ce que oui ba ke combien de fois chacha ngana la kai na vie ke fona bale kaka oh mais yo la ki yo ko bisi na yo so ne chacha tende na alaka so yo mona ko petre chacha na vie na ngeza ka fa te o ngombi boma pona chacha te nani boma et ça rend des sommes somme je nazo biso basi baze belé o comprendre basi baze belé luka mwasi mususu biloko ana na chambre ozo ke pesa na libala esili de soko la miga na mbashasha oyo mama na bomo tali boso tinga pression que Doris faut bana ka mwana nga mama même na téléphone Seigneur ezalaki bazo meko bata la soko za la arrêté ve okoti banyonge belé on ka na poka tona sumbi biloko kama mo fait que na cherche un peu comportement ni so biso que cherche tout ça une semaine on zo Mbappé na ngati na ebisaka yo eloko na fo balia kanguba poso na se balete suka ekomata mais mukole mataka ebeta bakati venga kilibana ande baninga baotolo babike ina ne mama shako yango ezokoka na bino tu nde makambo ina ne ya mère ina ne yango to fete na mutu tu azaka na posa théâtre ya mère o to asepelaka na o mère atika ina ne yango dose la bino porte ya kofunga na balimero ezaka na sia ya banja fisisa botalaka wana bokomona makambo nde yango académie des stars makambo napesi bana Congo bango nyonso bango tebele na bantu nyonso baza na bapays d'Afrique bapays d'Europe bango tebele ngai bino moko boyebi ke nazalaki mpenza moto ya mama Shako courage mpenza koloba naza nango mpenza te mpo nakomi presque pembeni ya mokolo yango ndenge tosalanga bien te me bana nde balobi nga nasengi bino kaka boya tosanga na mokolo yango to honorer mémoire ya mama Est-ce que
des paroles de grâce peuvent monter vers Dieu. Et bandit les lotés, bandit les lotés. Classe à tata na maman, il faut toujours combattre là. Oui, entrez. Qui est là? C'est moi. Bonjour. Oui, bonjour. Julie, ça va? Ouais, ça va, merci. Yovanda. Qu'est-ce que tu viens encore faire ici? Maman. Il faut revenir encore sur ça. Qu'est-ce que tu es venu faire ici? Je suis venue au présenter. T'as perdu quelque chose? Non. T'avais laissé ici quelque chose? Mais c'est mes parents quand même. Maman, je suis venue vous présenter quelqu'un. Quelqu'un, c'est qui? Maman, je vais vous présenter. Laissez-la d'abord s'asseoir, s'il vous plaît. Maman, sentez-vous à l'aise. Qu'est-ce que c'est convenu? Moi, je ne suis pas venue pour vous demander de l'aide. Mais quoi? Je peux m'asseoir. Si tu veux. Merci. Pose-toi ici. Bon. Vu que je ne suis plus la bienvenue chez mes parents, ce n'est pas grave. C'est juste que, pour vous présenter Bino, maman, elle s'appelle Béatrice. Donc, maman. Oh, papa Nanga. Tata Yani. Elle, c'est ma maman chérie. Lia. Maman, il y a et puis lui, c'est mon petit frère. Lek Nanga, Julie. Maman, boye ko pesa mo masanga. Eh maman. Mais tout ce que mon aba, on te tout ce que la pe mon na te. C'est une occasion. Maman, boye nambo masangango. To pesi facture te me bino mo bo réfléchir. Bon, oye boye ko tika lelo eza lettre o batinda liboso. To ezande boye ko tika biloko ndenge batika bo imaginer bino moko. Mama. Oyo bokilo na ngai. Aza mwana malamu ajambaka nga mingi. Baza bongo. Mwana oyo ya bote na mwana na ngai. Koko na ngai. Koko na biso. Masangezana likambo te. Tokopesa nyonso tokosala tolingi mwana mwasi oyo mingi mama. Bolingi po bwana ngote. Oye mutawa ko so po bolipo comme mwana na yo kunalia. Sikoyo sangoni mbomemeli biso. Maman, s'il vous plaît, bayamba pe mpa ya beauté quand même. To maman ba question belé. Mais fallait te ya mendeni. Oyebite ke bato mo yamba na mapesi yango. On n'a pas besoin. Na biso ko to na besoin nango. Papa ça a besoin nango. Jamais. Maman na âge na yo. On dit ba ya ko présenter ne sika oyo tikala ko pesa tali sangate. Akoko za na kati mama. Tala nde bobata mwana sima koko. Nana longo likoko ngo katikati. Nana zongisie na sima. Tande bobata mwana sima koko. Problème ezate koko aza na kati. Koko ngo po yo valoriser koko wana. Ezo zelani. Kasi malembe makambo makambango. Mwana nano abota makite malembe. Mwana si abota miaka combien d'années? Une année. Malembe. Alors malembe na bino za combien de temps? Ndena ko sipela osima liboko esala nga mukose. Sima liboko kozwa. Ndenge boyeli siko lelo boye pona alikamni. Bon, tout justement. Maman. Elle ne sait pas parler. Maman, elle vient du village. Moi aussi je suis villageoise. Mais c'est pas un problème, moi je suis venue avec elle. C'est à moi de dire non, c'est pas comme ça qu'on va problème nini yayo. Elle n'est pas la bienvenue, c'est tout. D'accord, je compris qu'elle n'est pas la bienvenue. Oui. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Premièrement, excusez-moi, l'autre journée, au Sakiton, c'est juste que, Aya qui est au village, il faut zonga. Mais, biso c'est quoi? Le col a il faut zonga. Tu connais la makolo? J'en viens. C'est juste que, avant, transport, transport de... Maman, ça a transporté. Tiken kat, maman, tiken futi la kugata nkata. Mweni, mama, kinga mwana. Mama nzitu nzasi nde... Ngana zoyoka. Mama nzitu nzasi nde tuenda kuna mama, tate mama bavuye mbongo. Siba kugana tike, mbonzi nkaka susu mama mpa isukara. Na kanisi dadi di kambala. Unoko dadi di kambala mtabandai kono bango mingi. Nasa mimokili. Mais c'est quoi ça na sunga yo. Betu fui di mbongo.
betuvwili mbongo makelika oyo mwana no mobali yebisaki yo biso tozala mbongo te mwana na yo mwana na biso mutu ayebisaki yo publicité ne asaka na tv biso tozala mbongo yango sikoyo tike ya kozongela nde eza te mais oyo oyelaki nani apesaki yo bango bayokanaki na mobali nayebi te so bazolaki wapi nde batindela boyebi te soki bazolaki yango wapi kaka ye ndenge ayaki kokosa biso ke na ndako na bango bafutelaka baza na mboka kofutela te balingi babimisa bango ezalaki tike mpo babengisa yo mama oza na soni te oye kotonisa ndako na nga solo ya ngai mama tsoringira mundu tsudi una ingeta kirika tsudi una tsuleki mpuka talumba penza ntsuleki mpuka s'il vous plaît oza courageuse oza pena na banzunzu na nyonso ke mobali ti oye na ndako oyo donc yo mama ndenge yo boteli mwana na yo maloba nini obanda koyebisa ntango azalaki bebe ntango ozosukola yo banda oloba nini naboti yo mpo basi nde babokola yo maloba yo banda koyebisa yango wana mais sikoyo ndenge nini yo ngokomisa biso bilanga na yo na esili ya mwana na yo ekoki te ekomi ya yo so mama telema na kitwala telema na kitwala kende soki puka na yo